Mesdames, mesdemoiselles et messieurs, une soirée exceptionnelle chez vous, une soirée historique à la dimension d'ailleurs de l'invité que nous recevons ce soir, le père de la rumba, de la musique congolaise moderne, voilà, de son époque aussi, parce que la musique, la rumba de notre pays a beaucoup évolué, mais elle garde aussi ses fonds initiés par ses précurseurs, parmi lesquels on compte notre invité de ce soir qui est Wendo Kolosoy. Alors vous avez donc vu, on l'a accueilli comme il se doit dans cette émission. Face B, l'émission qui vous ressemble. Face B, émission Oyo et Kokani Nayo. Papa Wendo Kolosoy, tu reçois l'année na Lingala. Papa Wendo Moteli Soso. Nandimi Boboto. Boboto. Alors, Namoni Olembi, âge commis qu'au pesé. Non, on est au pesé, on est au commissaire qui est mon gouade. Mais on a combien de côté dans les mandats. Ça commence bien. Alors, tu sais pas les mingi, les lots dans l'émission, il y a Wendo Kolosoy. Tous en abattu balingakae, nakati tozali nabatu ndenge na ndenge ou bazo représenté population congolaise, ils en aba jeune, ils en aba tata, ils en a moi ba tata, ils en aba maman, moi ba maman, ba jeune fille, bref, tous en mboka Congo awa na face B, ba epo na na Wendo Kolosoy, alors tobete la binonyo so maboko, ndenge boye lelo, t'encourager. Soy otozo ya mbalelo abotama na 1925 na ganisi lelo toza na 2001 l'an 2001 et bientôt tozo kota na l'an 2002 na ganisi so botali distance kaboli 2001 oyo tozo sili sambula oyo na tango ya botama ki makamboleke belé. Alors soko botama ki na tango yo botama ki na 1925 na lelo komi na 2001 ozomona mukili komi ndenge nini. Merci mingi na matuno tuni wana na lobaka yango mbala mingi na loba yango na mukili mubimba te na lobaka nde na bato bala na lokolo wana na botami na 25 miziki na 36 te lelo nali kobeta miziki na ngai na yebi ndako na kisite. Oyebi kisi na ngai makasi ezali nini kaka nzambe ye moko. Wana eliki kolobake bilenge bazosala mikolo oyo neti werason oyo aza na kombo ebandi na W lokola yo tata na ye Wendo Kolosoy. Neti ye succès na ya mikolo yo ezali ya ya ndenge ya tango ya binote pondi eka na tango na binonde kisi ezalaka te balobi bwato ya moninga kotuna yango te po kata nango ebale. Oyo wana yali ya ndenge na ye ngai pe na ndenge oyo ya ngai me nakoluka nde makasi na bano bakoko na ngai ba musicien na bo baandaki ngai na mwa nsima boyokani ezala kitoko bakotaka losambo nzambe akosungaka mbala mingi nasali 32 ans awa moto moko akipeke ngai ayaki te me ye moko nzambe aya koyekola ngai na kokenda wapi nakobomba na wapi ntango amoni ngai epai na kobombani yali te nayebe kotuna kaka ye koyo na ngai oboki ngai mwana kaka boye aye kotinda moto oyo boye alingi mondimi na motema yango amoni nzambe atelemisi ngai mwa mikolo mibale oyo abimisi ngai Wendo Kolosoy abotami na 1925 abandi musique na 1936 donc pratiquement ozaki na 11 ans. Mais est-ce que vous avez quitté en Rokende Kelasi?
Oyebi na tango wana kiresi na biso ya ndenge ya bino wate. Oye zalaki yawe ya bino ya liyawa, informe na kosomba, bakaye kosomba, batusu kosomba. Bito waki kosomba loko mokote. Tango ngayi na tiki kiresi, tango mama na ngayi akufi yawe wana kato. Alo neko tika kiresi, muto mokote ya kusunga ngayi ya zalaki te. Na keko sala no bor de unatra, tango bako bina ngu unatra. Nako sala kuna comme graisseur na zungi alors mama na ngaya yeko yebisanga lobi na yebi kotikela we loko moko okuvana ngona mukile seko na seko teli wana yo na bi eloko nini mama kotikela nga wana ndoto mama na ngaya yilinga razo obo beka na français razo biso beka ngom mukwasa abi omone eloko nga na pesi yo nga lobi na moni mama abi eloko wana ekusunga yo te diwana yo na bi merci mama na longwe pe boye na bani ko yemba biloko moko kaka pamba pamba bongo na kati na ndako bande ko mama nga balubi me mono ya nga bela digboma te boni mutalonga be na pongia bana be ko yemba yemba pamba pamba nde esprit mama nga e travayenga te siko na koloba na zebela makambo wana donc tango mama lobeli na ndoto tango continue pe na ndenge nzamba bungisa tena lelo na zebena ya osali kaka muziki kela si penda tango emona na kite na tik na kina kasi na 6e année alors wendo kolosoi osali ekonda selon ba renseignement na biso ekonda bazali na Equateur bazali pe na bandundu yo sana ngambo ya bandundu Nganda mabango obota mpo ebima mingi ondiro obotama na mushi obotama na mushi to na kiri omonya na zo ouais na zo mokoka koya wa ouais. Ba tiba nyama wana mm-hmm. Balabalo musela ndi lualaba ouais hein lualaba dongo longu lualaba komi na roka dingi te mm-hmm. Ngana botami wana kati ba binga ngo brikiteri bikiteni hein de place obotami tango wana ya ba binga ngo avion de palmier ouais. Yaki mabanga mabanga ngomba ngomba mm-hmm. Tika ngana bota miwana na ah. Mwana mboka na mama nangaite tata ngana mwana yango tetele na koloba oyu mais alors wendo koloso eli koloba nini pona ba kombo nyo sozaka na ba signification nango yayo eli koloba nini otuni motuna wana batu mingi batuna kangwa ta mindele kuna mputu batuna kamakambu wana otuna kombo ya wendo sor wendo sor te wendo sor wane zali makambo no resort ndengo banda ko bina lokola bacho na resort ke bozo wana te wendo koloso ikombo mama pesa kayo ah mama na ngai apesa nga kombo Antoine Kalosoi voilà babota nga na wendo te yokite wendo wana ndinga wana ba ko jongwe na africain te alpasse ya ndinga ba anglais Antoine Kalosoi Kalosoi Antoine Wendo utaka wapi? Wendo yako na ningina spikio seka siku tina ya wendo. Voilà, toyo kango. Umoni, tina ya wendo, tangu wana mindeba yako lobabi, wendo mukundi ya banzembi. Tangu wa mindelo ya mayele makasi. Pwa tangu wana polo kamba ya na Braza, nga na Kinshasa, tuwe kaka dwe orkestre siri. Braza e Kinshasa. Mbo tangu na yaliko batre miziri na ngani na kudenda, bapesinga resor. Et il y a un petit mot qui est le gouverneur Rick Mans. Mais tu as dit que maître Toroa, le billet, il y a un mot qui est le nom de Pessa. Maître Toroa, le nom de Pessa. Je crois. Il y a un mot qui est le nom de Pessa. Il y a un mot qui est le nom de Pessa. Il y a un mot qui est le nom de Pessa. Musique vocale Victoria. Yepe ayeko sala ya yepe orkestre na ye Vastoria. Ouais. Esili. Tokomi okola kosala kwa concurrence nga na ye. Bongo awa nga kina dona nga ya kuyemba. Sasuko ya azongeli dance. Akomi kubina. Yalaki na kisasa wa moto moko ta kukana metri turopa na kubina te. Itilaki ye moko numero 1. Akubina wa moto tifuwa telema. Voilà qu'il faut que tu aies la mettre tout. Mais pour la combo, il y a qui n'a pas de combo à combo à Wendo Soran. Ayo Lingika est la gouverneur à Mindelenda Pesolingo, à la Ndekona au Congolais.
balobi eloko yoko liaka oyoko somba oyoko liaka toka noko somba c'est-à-dire ko loba boy eloko ya pesinga tandi maka na bi ya pesa kinga mutapeka nga mondele bebe na leo ya panya mwana mama mawa awendo kolosoi. Merci, merci. Encore une fois, bravo, il va descendre les marches de l'escalier. Après avoir interprété Tote Kale, qui sera célébré ce 28 novembre, les artistes ne meurent jamais. Le voilà qui revit Tote Kale à travers cette belle mélodie interprétée par Wendo Kolosoi. Merci, merci beaucoup. Tovanda moi Kimia. Merci. Namoni ambiance ça makasia wa. OK. Et le qui na émission ba jeune belé to salaka. Mais liwa pepe kale ça la passe mingi. Mais au kanisi na mokiele ba to balinga na ka zombi ba yalite info mi ba balinga na ka. Andenga linga ki ye na kat na parmi to ba musicien tout na biso na Congo awa ya solo bazali. Alors, Wendo Kolosoi, ndenge ba mama Kanzaku, ba sala et Michel Ogola tango ya ba Wendo, musique ya tango ya bino wana. Et comment on dirait kaka tango ya kala penda ya kala kala. Est-ce que moyen ezali te penda album soki ezali po album moyo toyo ki sala ki na masa. Ba te bele ba ebite ke esalema. Po ba mona ta image te ba yo ka penda promotion na mala mala mute. Et ali pour nanini parce que on ira par Marie Louise nzembo no mususu ba bakanga na mutu ezate na par ba yoleli au salara na franc congolais. À part où on dirait, na mutoa batu bendezaga wendo moro boazaga na chance ya robanda musique na tangwa. Mais musique na openda batu baye bien au malam malamote. Au moins ndenge toi kolobali boso torobi sika oyo mboka esiko dinda. Mboka ni pona nini yo kolingangai ne longi na mutemo kolingangai te. Oyebi mutoloko langai te na koma boina sale loko moko na mukilite. Si biloko bizali ebele kaka banguna ya biso moko kaka bakangi tango to akia wana la voix du Congo na biso awo pauvre kabasela akeko tumba biloko so tu wana tumbia so tu akala atumbi yango atumbi nini atumbi ba matrice tu wana yalaki na biso wana matrice anani oye banzembo yangai patango to akia tango wana yalaki kaka ba yaya yalaki baniko kasanda bayalaki hein ba kolanda ngai alors ngata laki moto moko po yebate compositeur musala wana kana don e ya dona yote okusala musala wana te lokutana muke ate de france ndenge nini oyaki dona yote okusala rien we yange ya li don ya makila alors bango banyika kabalongola baninga oyo baya mulende na bango pene pene me na koti po na bazi na bango te. Mais nazana banzimbo ebele bimie bena soko na bakombe ba numéro ebima. Zale bele parce que Marie Louise pesa la succès bana raté na ya sala. Mais eloko wala Marie Louise ya matepo eloko yo tibo tema otanga be komo ngukaka. Voilà. Alors monsieur otanga pe komo monsieur kwa Balbertine. Ouais. Toko wela wela. Wena ngunda Kinshasa. Ouais. Hein? Ouais. Et ça be Marie Louise amoko nga tangi. Ouais. Mais Marie Louise e sala pe succès bana raté. Na yo na boane na na sala yango. Po Marie Louise azakale ki ya boane ya na e. Mali Louise ayalinde sœur ya Bouane. Yende mtasaka nzembo wana. Yako ko sa nzembo te compositeur ta yeta ta wendo. Soko moko bi otalo bi nani moto abandaki na kuyemba.
Bwana na guitar. Nga na chant. Ye pa ko pesa mwa malobat. Ah ko ya kufiboka na ko benga iko. Neti na nzembo ngwa Marie Lizoloba. Wendo yoko loba loba biso tozana ni wana yoka mtoko loba ngambo wane yo mtozo loba maloba ya bowane wendo yoko loba pambaye biso tozali na voiture na biso biso tozali na bagitar na biso toko kima na ye nzela kinga boye mama sora pena okinde lolaka oyo bakonze mbanga bakotunanga wendo sor kataloge ya kobula gitar Marie Louise soro mpenda na kobula gitar. Marie Louise wana tango ebimi sangwe panzani mboka mobimba te osi ba problème. Est-ce que zalaki pour le lopé et koma tango mosusu mo orchestre bosali eza na problème. Omona sangoye ya lokuta. To panzani ou bien mututela kufi po tango bakoya ezongisa groupe ba yamba groupe na esengwa pe bolobite zaki sangwa lokuta. Mais ça ne m'occupe pas pendant la na tango ya Marie Louise qui est dans un bon moment la musabatu et dans un bon moment et comme ils sont qui mutuala lui même na 5 heures ayo qui angwa la muki sangwana et ça là qui même que balobio kimi na kisangani. Alors batu ebele pe atango wana oto yoka ki babeta ki masolo ba misusu balobio zalaka lango ya solo te zakaka kapona ko matisa lokumu wa nzembo nayo. Est-ce que ya solo kendaka kisangani te zakaka pena ndenge na bino ya sango wana ya kosala la promotion soko moni mai ninga loba mo pepe ye ya soko moni mai vandi kimya mo pepe ya lite ngana ba mupe ato na saki soko 10 ans na kendaka nzambe te ngana ba mupe na ba per per afe ba per fedor ba per gangile. Pourquoi moi, je suis un homme qui a été un homme ngai moko mukori kamuna monaki ya monite italia kayete itala ndinga mutuna monaki na ipsi pe mbaringa sa nabi na monaki boy omoni na tango na bino ana ya ba tango bandaki ba Marie Louise zo sala succès ki chasse za rangenge za lelote ba tango yo mususu awa place au tovandi na foire olobi ba pakasa bazaka mingi awa te bo banda ko koma te bo wako suka mingi na kabinda kuna. Mais au moins, il y a un lobby qui est en train de se faire. Au moins, il y a un lobby qui est en train de se faire. Il y a un lobby qui est en train de se faire. Il y a un lobby qui est en train de se faire. Il y a un lobby qui est en train de se faire. Il y a un lobby qui est en train de se faire. Il y a un baron. Mai, il y a un lobby. Au moins. Na Saint-Pierre wana to mambisi na bandobo wana olobaki boulevard du 30 juillet zara rai place auto bengi ezaka nini place wana na tango place ya na boulevard balabala munene na ville na boulevard wana ya ki avenue du palmier voilà babala mabanga alors to akina ba voiture ya ba contacté voilà to akina voiture ba ma nouvelle ouais na l'air wana pe to akina kilioter te basali kriote le kwa liba le kwa le boko ya moto ça va bête contact et ça va bien. Ouais. Voilà. Quelle histoire. Wana tango wana omoni olobi na yana kinsasa. Ouais. Kini malebo. Pwa na kulia biloko ya likota. Biloko ya meya na tondi. Bambwa ba kimike ba ya minene. Ya toko mo nsusu mbwana balabala. Voilà, c'est très intéressant. Alors, bon, qui ça c'est tango wana naoki mama moko abangi tango mususu ayebi pete alinga eba alobi lelo wendo sokoli liwa tango yake lobaka te liwa pe akaka pona bakolo te za pona mutu nyonso mais lobi héritage neurotique la bana nayo parce que amoni on dirait au profiter mingi na tango wana te tango wana ya ba terrain ki sa se zaka terrain moko ya munene ya mulai okoka kozwa ba concession ba makambo ebele mabangi ya lobi héritage ni neurotika
po na ndenge ataleli et puis na ndenge ba monaki ba jeep wana moni ba onda ozwa ki na suka wa na dernière minute awa ba moni ndire ye na suka trop ndire za ko kukate. Est-ce que les loso ki wendo koloso ya zate mutabota mana 1925 arotika nini mama wana soko ya lingaki ayeli bale pa na ngai amwe pa na kuvanda omoni koko na ngai omoni koko na ngai wana telema to mona e koko za nasi koko na ngai na bandi ya ya jumi na mibale kombo na e kombo na e nani nasi wendo Nancy Wendo voilà. Ako to sola na na suka. Bon. Natiki bana na ngai bakufutira ndako te. Lupango na luapula A3. Lupango yali na Lungwala 224 Bolongo. Oya docteur ya Mubutu nga asumbi yango. Lupango na Kingasani awa. Bon, on a tiki la bangonini. Kaka avion a likonde bandi manga. Wendo, kolosoy. Eloko mususu, batuba ko kamwa, ekole ki la pe batu. Po balobi, taboule irochero, alobaka kazali mokritani ya wendo kolosoy. Eligo loba peut-être na français, po lingala aneza mwa makas, na gansi héritier. Après tant on se souvient de Yepi à co défendre à retomber la bendele wana bendele où ils appendent zimbo yembara na tangwa kala. Alors et ça l'année nini que tangwa lobango yo se pelate. Alors que yo yebi bien po yebi petata na ena kanisi bo salaga ne pe na masua na ba voyage nous ara ko sala mingi na ba fleuve tangwa zo sala. Alors et ça l'année nini ko se pelana na mokitani wana te a wendo. Yango toboy na mokilango ya kobonga te poa biloba lobeleki pe mosusu ayibilingala malamu te hein mosusu ayibilingala te ngana mona ke zalaka na kena ko kitala moto na place wana moto wana to abuka na makolo na kena ko kitala moto wana to ayemba ka lisusu te na ko kitala moto wana bia kufa na kumina place na ye e nano ngana kufite ya kitala ngana kufi Ngana buyeke ngana ndimaye ngana ndimaye na bitabule ngai na ndimayo mele ko ngalo bakana bangona lobi mungungu na ngai ba musicien ba ya ko defa tabule to vandi na ye to longwe na ye na mboka na ye te na Kinshasa Kinshasa kaka oyo aye biango bien mais yende ay na bolingo na ngai te Aya komi kwa mkonji kuna, ipana nga kwa makataya liso. Me nakulanda te, pwa yebite, wendo yubwe, nga dana loboko na ye. Tango ye, ayikumi Kinshasa wa sali makambu na ye, nako sepe na ye. Vaza numero anato vazeke na putu na lumanyi, nga na ye, nakata orkesa na ye. Bo, nake niku ina ye, penda e banda anu ndenge nini. Kuhiko inatabulete, Soko ye mutali contre ngape akoyape contre ngate pona nini? Po ya yemba nga yemba ka. Bongo to kuvela nini nakati ngana ye. Ye ana bana nga ana bana. Aba koko ngape na bakoko. Ala nda ku ngape na nda ku. Tukuvela pitani nakati ngana ko yina ye. Kute kukakutu tena yina ye ayali leki nanga ya musika. Na ninga ka ye mingi papa. Wana mona wana na tatana lobi wana kaka. Soka kana kuluka soka ko nikune pana ye. Itali bangoni mbali na ye. Ah donc yo se pela tenenga loba mokitani po yo bukana makolote eloko mokote. Tant sou yem na makanisi ne za ki bongo te za ki tant sou te za ki tant sou sou wendo za li biso to ko continuer mo sala na. Te o moni yo po mungiri ngala. Wendo za li wona za li kaka. Ouais. Mais ngana lobi nde boye ba kitana ka moto. Ata ko na lopango na ngana ya liwa sa ko nga mokona patron lopango na ngai. Soko na kufi. Toko konanga ya misu makasa ye, akitani ya na plasi. Minano nga na kufite, oh kitana nga, eba nga ndenge nini. Alors, lelo komo na television,
batoba koleka okomona makambo ya école okoka école Africa Fiesta école ya ba kabasele chamala okoka école oké jazz ya ba luambo na bato nyoso toyebi mais mutu moko te a reklama école ya wendo kolosoi et ça la romo pas cité oyebi na moyebi te na ngana vraiment mikoyo na mukili na ko se vantete na ko sale njumbote ngai njumbo na ngai nzayo mutabina ngai vanda na vandi na professeur tena ko saka bekol ngai professeur na ngande musique na ngande na pesinga bi yemba bozo a different na yolia na ko saka bekol pona zo chuzi na kati onga saka iko kite c'est koki ne koki soki bango bani ko saka ko na bango na ndingi na ya botami na ndingi ya koli ngapi na ndingi na ngana botami na ndingi na ngana koli na ntina bekol te tes a osa l'école tes a liga au monde ngezaka mutu msolo bi ngana lingaka stylo ya boye koyemba o ya boye yangonde to benge école mais ave na école a kot no koyemba wana ya boye e pa na ngande etonda kotonda ya bangonde tika ba yekola ngai kola kanzembo te nga saka repetition te yo ya ga obandi nga beto ko ba misira nga ba vandi na bina bango to kenda na boye to kebo to kebo nze moni na petit bango parti moko wana siri nga moko na ina koti ba koti pe wana siri na sa ka na ko ma tableau ko na do ba faso ba ni non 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 mesdames et messieurs avant de continuer mission na biso to rolanda témoignage moko ya moninga na yo Albert Emina betela ki biso mo li solo yandenge bokutana yandenge bozala Albert Emina azali moto na franc congolais avant d'arapembeni ya wendo kolosoi azosala misapi boye na kanisi bokoye baye papa Emina Emina Albert alors yende na franc congolais asala kaboye tolanda ye et puis to continuer mission na biso suivant donc Albert Emina ami d'enfance de wendo kolosoi ye ba malamu ba boti na biso ya kala balingana ka mingi Mama mosusu alinga moninga na ye mama. Oya kubota mwana tamusaka matambana moninga na ye azako yo kubokolo ye. Mama ya wendo tamunga na botami bango bazana balabala kato bisi na rokadini. Kaka pene pene kaka na vili wanga tawa. Tamunga na botami mama na ye mema kingai. Alobi mwana yo na pesi komo na ngai Albert. Salaki mwana ya mwasi na pesi ya Albertine. Ongo na mesana kina mama wana mingi, ki na komi kokola na koti klas, na komi na mbula motoba, na sabu na badiko landa wendo, ipa ya zobeta muziki na ye, na Vitoria. Tamusu na poko wako yoka matangai, memangana loboko, meminga tide, ipa ya zobeta muziki. Azaiko tika ngate. Na kuvani sanga na mwa kiti, asomelinga limonadi na ngai, na mwa lipa, na zako mela, na tala kaka ndenge ya zobe ta muziki. Na 55, toke na kinga bwa, toka mati bwa tu, na ba milise mwusu ba siwa kufa ebele, ba dula George, ba nani, ebele. Tobi toke doko fete na nganda. Kwa tango na ba bona neza aki ya lokwa lelote, toke na nganda ba pesher, kuna ba pesher ba invita ki biso, to komi kuna to le to meri na bozongi na biso ebe ba ningisi bwatu sopani mai di e koti na bwatu biso tuna kati ya mayo tubu na ba gitare e choli alo wendo kangana lokolo alo bi bino bokufa na bino kasi leki na ngai na okufa nenzela moko akangana lokolo ngai na kubeta mai na kokate akamati ngale atinga na kati ya na mapeka na ye aluki na ngabo titi akoko trakata matiti moko abito pe mawa na pemi abiomoni yo pusi ko landa ngate ti na nganda kaka ko ya upe makate pona ni ngabi avie soka na moni ote mwaye na ngai ya kotabo yate mwaye ko saka nezate ai bato pe mamukia ote pe mukia na ti esili aboni ba pesha mosusi baza ko ya abengi bango batibisho na boatu na bango ti na libongo ndolo to biwa na libongo ndolo to kuta baningo ba sopela ki na boatu ba vandi balanda ki ba gitaro wana ba ko beta ba gitaro
basomi ba basanga ya mbila batiwana bakibuku batiwana biso pe tovani orale nzembe kamatani to souvenir ndangana na kasaba mingi yango wana oto sipalaki na bwatu na ebale. Voilà, c'était la Emine Albert, bravo, ami de Wendo Kolosoy, Nico. Totugo Kana, monsieur Emine Albert, Aotuko Betelabiso Lissolo, pour que tu vas comprendre, raté, il y en a partout. Ma Kambona, moi, je suis Rolanda, je suis la raté. Tile lobo, koli, bo kembi, azaka, pemeni, na mona ki avant, tu vas une émission, bazoko bongisa biso. Na moni ya vandi pembeni na onabi mendeni na bi anga moete foka na zala. Pourquoi bolingo ana même ti na bande mbu na ba clip tozo mona na télévision. Pourquoi bozaka ka tout le temps binomi balé ensemble. Et la like, sinini. Merci ko na ipsa ko molo ko moko wa na ndenge twagina pepe kale. Lo lenge lo kula ye Emine Albert. Babisoko moto ya lingi yo yope linga yete so moto ya lingi yote yo linga ye ndinga linga kengaye pe akile kia musika napenda kangami na ye te mokolo mwa lelo soko ya kwa yako beba wana na yebite me nana bebite me kaka ndinga ye na te lelo to vandi na lisolo ya bwatu nyonso wana tangu tako sokolo mwa ya tebaki makamba ngando te ndini te maki mbelekite bifu prele. C'est parce que je suis venu à la maison, je suis venu à la maison. Alors, na tangu oyo na documentaire moko basala ilaki yo yo zalaki ko répondre na mituna ya mama Kanzaku ba présenta ki pratiquement portrait na yo to ki makambo ebele succès ti après chute libre na moi mawa. Alors, et ça, c'est ce que tu as dit, succès à la Kayaka et qui t'a rapporté la vie à Bino et à Langanzembo. Mais pour la Nini, où est la Bongo? Si tu es au Kaka, où est le Colosso, histoire née Kozonga, na Tango Nzembo et Franc Congolais, et Salemakina, Tokufa pour la Congo. Silence, ou en a mouné, ne en est à qui nous pourquoi? Et puis, vous avez dit que ça, nini, ma kambo banda ko kenendeni. Merci, mutuna ba mutuninga yango. Omoni na mukile zali, ato yaki na mbongo ebele, mbongo nde sili. Lobe yanga na ano moto yo mboka na yana mbongo miliari na ndako, avata ka 3 pantalon na mokolo moko. Haka pantalon moko? Na ndenge, tango nzambe, et y a des gens qui ont été battus à Mukili, qui ont été battus à Tombouanate. Quand ils ont été battus à Zinga, ils ont été battus à Zinga, ils ont été battus à Mabé, ils ont été battus à Miso Mine et ils ont été battus à Tokanate. Na Vandi, na Goko Tananga, na Tabinga, na Tabinga, na Tabinga, na Tabinga, na Vandi, na Vandi, na Vandi, na Vandi, na Vandi, oh, baby, so basi, baby, si yo, vana bendenge wana. Me tango tato ya iko kota na mboka na biso. Na ibasi la mwe loko wana muke. Eloko wana muke ndi nzambia kamati yango na mboko ni ya simbi yango. Tango Franc Congolais sili. Na mwe si ma deux jours. Mokulu mboka, pauvre abengingai. A yebisi na kuverna lobi. Bino bana mike boko tambo na ba vécu bongo ye tata mokolo boy atambo kana makolo pona nini yango na pek ngai jeep wana moni sika wana bo soko na lobaki na landa nzira ya kisi po na zwa no kino ki po ninga na kwe boy mbeo na ngato mona nite mbeto mona nite yanga bako na suka wa nabi kisi nanga makase beye moko tata nkolo nzambe. Mais si ko bato mingi ba yo kayo na franc congolais ba yo kandengo yemba bato misusu baloba wendo penda sila ko sila tala lelo ba bengi lisusu na franc congolais nzembo akoy ko lakisa lisusu ba talent na ye a part ba yo leli na ye ayembi kaka na style ya du elenga oya makambo ya atandele ba mona pendo bimisa yo moko te ki wendo kolosoy na yo yo lobini ne sikawa moni ya liboso
Mota kosila kande mungwa si na njungu. Me mutaki na kosila. Muta sila kate. Pwanga tango bayeko bianga pona franc congolais. Na ki penda sur na nzambi na ngai. Na bina kosale loko nzambi kosale sangane sika wana. Pena sali na okina tongo si makomi bale bana mike ba ngoye mananzela. Ngala bia abana mike ba yemi na nzela esili ko kena ngaso wana. Pena kei. Te mukoma lelo na okena kaka. Kala mingi tozo kende mobembo na kanisi na États-Unis, eza confirmé? États-Unis bozana tourner moko bokosala kuna. Na kene États-Unis pa tourner na kende ko vanda. Olembi mboka. Na le mboka te na kumbi yango te na ko vande kuna pa na vanda. Wendo kolosoi akumbi mboka te ake okeko balobie za po na 5 ans. Mais to ko mwana de pasi a lelo mundo ko mili kelemba. Bon. Lobi mundo na yo lobi kuna yanga ba le. Tina bana ba mboka bongo na mwana tina te. Mais yana tina ya dia solo pa na botami yao. Mais na kende musala. Po na 5 ans. Na vande bo pesinga nini. Oh, bapesi o jeep. Oh, makambo ya jeep wana yaki makambo ya kabila. Yaki makambo ya bino ya mikolo. Ezaka mboka te. Te. Mboka na bino, bako banda mboko ya bino yo. Ezebe ya bino. Na biso na yo lokola. Te. E yali ya moto nyonso kinsasa oyo. Voilà. Me pa bobongisa, yango bobongisa te pa bokoka soni yo pona nini. Ouais. Bobongisa ndi mboka, peple a sepela. Peple a lia, amela, alango atambula. Mm-hmm. Me ya bino kumisa siko yo boye. Okana kuta na magistrat kuna ebe ekolo mako batoni bureau. Okoti magistrat obe ekolo matoni bureau metoko bonga wapi. Une interpellation à nos consciences, à notre manière de voir les choses. Tolanda Mobembo et puis on continue face B. Mais il y a des gens qui ont été en train de se faire la casse. Ils ont été en train de se faire la belle. Ils ont été en train de se faire la belle. Tokolanda témoignage à Souka, ya moto pa yebi, ya mwano ya yebi, sûrement bakutana, basala makambo ebele. Tokolanda ancien ministre ya information, monsieur Didier Mumengi, ye pazala ki na témoignage ya kopesa pour na wendo kolosoy. Tozala ki ngai na tata mokondi muze. Bino soboyebi muze Laurent Désiré Kabila azala ki na mokano monene. Pona ba baling ba ba kolomanda na mboka na biso me alakaki papa wendo apesa ye motuka na kutena tata mo kontina ebisi a elakan ya motuka ya papa wendo bia foto sala ngolelo obengi langa papa wendo
na luki papa wendo kichasa mubimbati na zui na mimi na lumbango penza na palais de la nation le papa wendo akoti na na biro ya président Laurent Désiré Kabila biso toza basali menamuni papa wendo azalaki lokola azo solona leki na ye abeti masolo ndenge ya kotala papa wendo na ba concert na ye ya kala abeti lisolo ndenge concert ya liboso papa wendo abetaki na Lubumbashi ye muze Laurent Désiré Kabila azalaki na mokongo ya mama na ye alelaki ntongo nyonso toyabi ngai mpo na mona wendo kolosoi na concert na ye mpe amemaki mpe abeti lisu papa wendo lisolo moko ya bakutanaki pai ya héros national Patrice Emery Lumumba na ntango wana ezalaki na Kitega ou bien Nyanza balabala mona bosani koma baba mais na banze eza Kitega ezalaki mwandako ya héros national Lumumba me muze bazalaki baleki ya Lumumba bafandaki na réunion papa wendo aye amuni na limemia nyoso Lumumba telemi ayambi papa wendo babandosola bango bazalaki bana mike ba kotala moto monene azalaki wendo kolosoi. Didier Moumengi, ancien ministre information paix à tourisme wa ibakiyo na mwa mikolo yo mbokezaki na mikakata no tango bosala kibino ba artiste campagne ya éveil patriotique auti kopesa wana témoignage na ye ya ndenge bokutana ki commentaire na yo commentaire na ngai ali toujours ka ndenge ya lobi ke ndenge tozalaki na ye pa na pauvre papa Kabila manso tout à coup solo wana yeza la nakati temo kwa pek nga jipi wana ya nakati te to bimi ya nakati te na kumi na ndako na ngai tozangana mu mengi sika moko alo ya mwana soko na koma kanisika wana na bio mwe mutino mukiriza kama kalamba mukiri ya ndenge wana alo ya mukano ya bato ya se basali na bango ya mutu na mutu kwenda ndenge na basala kama kama. Alo to sepela ki mingi tanga bapinga jipi na ngai na kompi na kata lupango na ngai na vandi na sepesi mba mama na bakoko na ngai na bandeko na ngai na balokateri na ngai to sepeli te na yako mwana kwa na bite bana kwa msu bana mputu soko ba ya kawa beli kuona jipi wa na ngai bite babu mwango besi kasiko na teki ya mwana sumi lupango wana na bulongo 24. Melo kwa za kitoko na malobo wa utiko lobezali ndenge feu président na biso Laurent Désiré Kabila abetaki lisolo ya ndenge bango bazaka sima Lumumba tango yokotaka ezaka ndenge nini est ce que koko zongi selepso sou lisolo wana me na koko loba yango me soko na lobi na bino ba ba jeune ya lelo bwana ntina nango ba musuba ntina nango te ponga ya kuwana kaza bubu ya kusala na posta me Lumumba to kente depuis na Kisangani na baka ba Paul Molisi hein bango se tuba go ba saka kitapa di boso se tuba ngo ba di tuba ngo se tu ba ki bato na ngai ba ko vanda ba na ngai na mbom no na trowa na commune Kinshasa lere boto vana ndako na ngai tanga peto na basi na ndako te bango se tuba to ki be mubuluka ka te tanga ba bani politique na bango ba ki ngana tika ya bewana tuete na Gold Coast ko mela masanga ba lere boy babi lobi wala mbumo tako balangali bi lobi ngana ke tokabone be wana kaka bango baki ngana tikali mubule kote bena kati na famiale to palangani ka bongo me soko ya laki te nzambe andi mabato wana mbeto ya te lelo baki be mubi ko be kwa nzambe asali mukano na ye pe satan eko kota na kati yangona toko imu mubulu te lelo pe toko longa pe te. Ok. Alors, tokomo kende na suka ya mission na biso, est-ce que koki kolongola moniere na yo ba mona elongi? Voilà, bravo. Parcours na yo po balanga nzembo.
bazana côté ya libala balobaka bozana stabilité te yo po landaka ka lokoloana mais e bin deke ko beba na biso to beba na mukilo yo ya liboso numéro 1 masanga ebaliyo okomera masanga tongo pukwa okulia muke masanga mingi ya mibale otikena ntela wana yo butu butu ko tambola ko besika masanga yali atona na mbongo te lokesika baningo ba ina mboko basime masanga mela Bungu masanga sala unina ndoto na moto otikena ntela wana ya masanga okote ntela ba mama wana huko lekaleka moyi moyi poko lukani yango balabaki te bala mwasi moko utena ndako uvanda kalu yangwana ngai na melaki masanga ya solo olingaki pe basi ya solo yango na ko ya solo yango na nyaki masanga na meli masanga te to komi na etazini na bina ba mizise na ngai na bina moni nzambe ba bina ngai na tike loko masanga bataki lokolo ya tembe na bi ah kolo yezu longola ngai na place wana ndena kumona pasi pamba pe na boy yango na kokoka taso na ngote na ba kapete mwezo mele masanga te lelo asali mbula na ndambo yango yo ya mibale il faut ko lia malamu o lia malamu ulala pe malamu so ko lia malamu te ulala pe sika mabe santene ko zape malamu te kuma maka makonde na nzoto banini alidoto na mtoko be baka yango mo balinga na biso mingi ba kufa ya solo njela biso banso po aya ko lia malamu te aza ko mela lotoko lotoko masanga ko mela ye nga tambusa mutu kan lotoko na njela ya aru lotoko ya 500 et tambusi mutuka me yo mutoko me ngolo kola maya pamba yo kobika ale yango soko okomo kotinda lotoko kotinda masanga okomi elako no ya muto e baby o baby kaka yango bloko se tuwana na koma kakuna te wana izaka ne chozo beta li solo na omo ko moliko lo bate mais olobi makambo abasi te makamba basi yabana yabana ya bolingo na nga, ya succès na yo na basi ngaza na bakoko 24 24 koko 24 bakoko amoni bana 24 bakoko wana voilà. Na boti bana basi boni bana pasa liboso liboso bayali ya misato moko ya mwasi ya mine mwasi ya mitano mwasi ya mutoba mwasi Bangoto wa pesinga bakoko. Inabina bino koko yo mona treni wana. Ouais. Aya soko 12e soko 13e ya bakoko. Mhm. Alo bamso soko moni bangoko benga obenga bango soko baleki na ngai. Bakoko na ngai pinza koko bana ngaba boti. Bongo bana boti bango boni. Bana 7. Voilà. Mobali se moko. Moko. Mama pe moko te ba mami bale. Ah ya solo. Mami bale. Alors, na joya yo zo kanisa liwa, zo banga liwa. Mais mutabanga kaliwa wa tala makambo ze. Mhm. Nga zali kuma mutute na banga liwa pa ni liwa ndoto na banga ta. Ata siko na pande na ke okunda benga ite. Eh haleluya lobi Eh na kipaka wana te. Voilà. Na kipata ngwa ta te na ba te liwa ya lite na mukiri. Okay. Pa soko ye okoyeba yango ye. Okoyeba yango te. Mais liwa nangande ko tana lokumu mingi bako sepela makase bako ko nangaba ali bili bako ya kulela bela mto nangaye na makolo nangaye na ko sepela kutu makase kutu na ndinga na ko na kutu pa ya kolote